Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Mingi na mokili oyo. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Bakufa. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba probleme nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission ndingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya lendi. Le 13 mars 2023. Mbote na bandeko nyoso bozwami na Afrique. Na Amerika, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa, mama, maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete, ba oyo bakufi, bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nga na yebite yo ozwami wapi na mokili oyo. Ndeko na ngai tango mosusu ozomi na Afrique na Amerika na Asie na Océanie to na Europe na yebite ndenge nini yo ozali kotambola na mokili oyo. Papa mama na yekola kayo na yeko yebisa yo nyonso ya mokili ekoleka. Biyenga oyo tozali komona ba ambiance makambo ndenge na ndenge papa mama ekoleka kasi liloba na nzambe yango nde ekotika la seko. Ndeko na ngai yo ozali kotambola ndenge nini na mokili oyo. Papa mama mipesa Valère. Ndeko na ngai to sala keba esika liwa ekokuta yo to ekokuta ngai to yebite. Mingi tozalaki na bango elongo to bandaki kolia to bandaki komela kosakana. Balingaki ba ambiance. Lelo oyo bazali wapi? Ebele esi bakundaki bango. Ebele na tango oyo pe bakufaki bazana ba morgue etikali kaka basokola bango metango bazalaki na bomoi bango moko babandaki kokende kosokola papa mama pona soni babandaki kobatela banzoto na bango malamu tango mosusu babandaki kolata babilamba ya griffe kopakola ba parfum ya chair kasi bato mosusu nde bakosokola bango tango mosusu oyo kutu bayebaki bango te nde kunangai soni ezali lisusu te papa mama ozali kotambola ndenge nini na mokili oyo masumu ekumbaka na liwa ndeko na ngai soki osi obimaki na masumu kozonga lisusu te okoya koyoka soni ya pamba mokolo mosusu nzambe ayokisaka bato soni soko ozali kosala likambo moko ya mabe ozali kobatama mokolo mosusu nzambe akobimisa na mpwasa ekokumba yo na liwa fami na yo nde bakoyoka soni papa mama ndeko na ngai tosala keba tosale la nzambe oyo na solo yango wana ndeko na ngai ezali pona kolia te ezali pona komela te ezali pona bomengo na yo te ekabola yo bolingo na nzambe ndeko na ngai tango na bomoi eleki na mutuya lobi ekoki kozala trop tard liwa tango eyaka elakaka mutu te tango mosusu bakotuta yo na mutuka tango mosusu bakobeta yo masasi okokufa tango mosusu bakoempoisonner yo tango mosusu kokufela na mbeto ya l'hôpital to na ndako na yo papa mama yo oyebi te ndeko na ngai tosala keba ata kutu bakabeli yo conteneur ya mbongo na nzela ya masumu papa mama okokumba yango wapi mokolo yo kokufa tobanga nzambe ndeko na ngai batela dignité na yo batela fidélité na yo na nzambe e ndeko na ngai tango kolo yesu masia kozonga eske akokuta kati na yo fidélité wana papa mama nzamba pambola yo apambola penga imaloba na nzambe na lombango nyoso toko kabola ezali na pisome 90 toko tanga na verset 10 to sauter to tangi susu na 12 ndeko na ngai maloba oyo ezalaki maloba ya Moïse papa mama ndeko na ngai molai ya bomoi na biso ekoki kozala mibu tuku mwambe mpona bato oyo baleki makasi nzoka nde etondi na pasi
pe na minyo ko pambate ele kaka noki pe tolimwaka. Lakisa biso kotanga malamu mikolo ya bomoi na biso poete tokoma na mitema ya buania. Ndeko na ngai na français na kotanga kaka na 10 le jour de nos années se lève à 70 ans et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère car ils passent vite et nous nous envolons. Papa, maman, soki ezali na mokolo oyo ngai na yo to botamaki, yebaka yango ezape na mokolo oyo ngai na yo to kokufa. Ndenge toyelaki maboko pamba, tokozonga maboko pamba. Babiloko nyoso oyo ngana yo tozali kowela papa mama ezali ambuteyaje ya pamba mukolo yo okukufa papa mama bakotimo lelo kaka mwa libunu moko ya 1m80 bamituka bandako babote babijou okokende na yango wapi papa mama okowanga na yango mukolo wana bazia kopesa yo mbongo na yo okangimi su papa mama olingu tuko sentir yango te wana mukolo pema azui pema na ye ndeko na ngai mipesa valeur ozana na bomoi. Ndeko na ngai yo moko oyoki molayi ya bomoi na biso papa mama ekoki kozala na 70 ans papa mama oyo tobengaka 70 ans mpo na ba plus robuste papa mama 80 ans mutu oyo peut-être soki mibu na ye eleki wana azwi ngolu na ye akobeta ba 90 ans ba 100 ans tikuna na likolo ezali ngolu na ye azwi epai ya nzambe kasi nzoto na biso bato papa mama ntango ekomaka deja na ba age oyo elembaka ndeko na ngai ozana na bambiance ozana na kosakana papa mama sala keba liwa esika ekokutela yo to ekokutela ngai toyebi te ndeko na ngai naza kobondela yo na bolingo ya nzambe mipesa valeur okoya kosilisa valeur na yo pamba mpona biloko ya mokili mpona ozwa peut-être basombela yo pla moko na restaurant mpo basombela yo ntango mosusu bilamba mpo basombela yo ntango mosusu kabelo basombela yo sapatu basombela yo veste to eloko nini nayebi te ndeko na ngai soki lelo oyo okufi na masumu bato bakoyoka soni ezali libota na yo ntango mosusu tina cimetière baba na kolakisa misapi na cimetière na yo tala mwana mwasi oyo tala mwana mobali oyo akufaki na masumu songolo ezali malamu te batela kondima na yo kolo Yesu Masiya tango akozonga eske akokuta kondima wana ende kona ngai tobanga nzambe papa mama likambo mosusu nangaki na koloba eza na proverbe 22:6 yoka maloba ya nzambe papa mama yoka maloba oyo ekomami na buku oyo ya esantu lakisa mwana nzela oyo asengeli kotambola wuta na bomwana na ye ezala tango akokoma mokolo akobunga yango te papa mama soko kiti na se balobi moto oyo alonaka masumu abukaka pasi pe makasi na ye pe makasi ya kanda na ye nyonso ekosuka papa mama maloba na nzambe ezali ya solo ntango yo papa mama ozana na bomo esololaka na bana lakisa bango nzela ya nzambe bayeba pe nzela ya kelasi ndeko na ngai bapapa ebele basololaka na bana na bango te suka uti musala akangi elongi me suka aza na libanda ya ndako wana aza kosolola na basheri ndenge moko batata na bamama asolola na bamakangu wana azali kosolola kitoko me bana na ye moko asololaka na bango te ezali erere grave papa mama sololaka na bana yebisaka bana eza na mokolo mosusu nga tata na yo na kozala te na kozala na bomoi te nga mama na yo ntango mosusu mokolo mosusu na kokufa esengeli bolingana bolanda nzela ya nzambe boyiba eloko ya mutu te bofingaka mutu te mpo ete so bokeyiba bakoki koboma bino to bakobwakela bino maladi to mopepe moko ekoki koya ekosala yo mabe ekozala malamu te ekozala malamu mingi bana bayebaka ndeko na ngai sololaka na bana yo ntango nyonso kaka telefone ezali mabe te kasi sololaka na bana bayeba nzela ya nzambe yango wana lelo oyo bana ebele bazali kolanda banzela ya mabe bana ebele bazali kokufa mpona nini avant l'age
yowa na telefoni baza kubenga ngana ba sheri baza kubenga ye oke okay, batuana ayeba kite baza babandi tanga oke okay, kuna bakosa kia bakopese mbongo bakopesa ye biloko ya mukili oyu wa kuna babumi mwana na yoba etrangle ye bana boni bakufi na ba hotel bakufi esika ya ndenge na ndenge tango mususu le prochain papa ikuki kuzala yo ndeko nanga isala keba mpesa valer vie zalika kamoko ndeko nanga imaloba na nzambe komelio ekomeli ngai tango na bomoi eleki na mutuya oyo kiyo moko moto oyo alona kama sumu abuka kapasi pe makasi ya kanda na ye nyoso ekosuka ndeko nanga ito sala keba basakana kana nzambe te oyo mutu alona kalobi ya kubuka yango papa mama yo ozali kotambola ndenge nini tango mosusu kutu okuki kobata mayolo biba zomona ngai te ndeko nanga nzambe zomona yo mukolo mosusu nzambe akoyokisa yo soni akosambwisa yo papa mama okokufa esika ya soni bato ebele oyo toyebaki papa mama ebele oyo bakufa tozana ba histoire ebele soki tobani kobeta yango papa mama na soni me toyebaki bango tango mosusu bazalaki basantu nzoka nde baba nakotambola ba bible ya minene ya pamba mpona kokosa bato bazalaki na bango balu mingi basambwe ndeko nangai tosala keba totosa nzambe oyo ekozala malamu mingi ndeko nangai maloba na nzambe komelio ekomeli ngai tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na yawe oyo esika oyo ozali papa mama fukama senga bolimbisi ya masumu kozongela susu masumu wana te sino te ekokumba yo na liwa mupepe mosusu ekoya papa mama okomona batuti yo na mutuka okufi ntango mosusu bakobeta yo masasi bakoa mpoisone yo okozwa maladi bakubwakelo maladi yo mobali oyo ozali kolanda eske aza mobali na yo yo mwasi oyo ozali kolanda eske azali mwasi na yo papa mama tosala keba vi basakanaka na yango te maloba na nzambe ekomelio ekomeli ngai ndeko na ngai tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na yawe yo oyo olingi kobenga papi mavuzi ntango mosusu olingi kosoutenir evre oyo ekende liboso ntango mosusu ozali na liloba moko okoki koloba ntango mosusu ozali mpe na conseil okoki kopesa ntango mosusu olingi mpe batya oyo na groupe whatsapp ndingambo te impo ete olandaka mateya okoki kobenga ngai na plus 33 74 97 56 411 tika ete nzambe apambola yo apambola mpe ngai okoki mpe kokɔta na youtube koma ndingambo te un olanda makambo nyonso oyo baemisio nyonso oyo ngai nalobaka ezali kuna papa mama yo moto okoyeba nzambe apambola yo apambola mpe ngai bai bai.